Musa Musa Yesu e boni bino bole mbuboye oh keba Alléluia, alléluia, bandeko, batali, ya canal CVV, ya émission Moi si tonganda koyayo, lelo lisusu, to pesi binombote na kombo na Yesu. Sen chaîne oyo ezali chaîne ya bana na Nzambe, to pesi binombote ya mingi na kombo Yesu Kristo, ya Nzambe ya papa pe ya mama olangi na ministère chrétien ya combat spirituel. Bandeko tika ete Nzambe oyo ya papa pe mama olangi oyo abateli biso apambola bino na mabota na bino tozali kokoba bandeko balandia canal CVV donc on ayebisa ka bino ko changer te po lelo toza na sujet mususu po esengeli olanda kamalamu ko changer te na lobaki chaîne oyo eza ebiso nyoso bana na Nzambe nyoso ba Kristo nyoso oh musulman oh naza chrétien oh naza kimbangiste na biso nyonso tozali ba mama mama kaka mo Kristo andimeli Yesu kwa mo konsubiki si pe na emission na biso za ba mama nyonso ndenge na lobaki pe na kubandela katango nyonso mingi barobaka te longolango eza chaîne ba ta combat spirituel mama olangi te ndenge tolobaki ezali chaîne ya bana na Nzambe yango wana ba parents na biso na kolensama na vision lobaki te chaîne na biso ezali CVV canal chemin, la vérité et la vie. Yango nde kombo a Yesu. Yango nde kombo a bana na Nzambe. Yango eskansu bozwami, Nzambe a pambo la bino. Lolenge to bandaki, bande ko balandi, lolo to kom loko la na troisième moment to sije na biso. Sije na biso el boso to lubake zalaki, to talaki mwasi ozalinani. Utaki wapi, salame kindenge nini. Boye bindenge to solo laki, pe ami balé totobaki to mituni bisonyos mwasi asalemaki pona nini tango to solola kimbalele ki to mwakete bisona bino na kosolola ka to mwakete mwasi asalemaki kati pe pona libala to monaki ndenge nini na baki na bino lolenge mama formatrice na biso pe a son âme mama olangi Elizabeth Osho ndenge nini abandeki kote ya biso pe ate ya kabiso abande kote ya biso mingi makambo yo po aye bisabiso ete mwasi azali motuya azali moti ya motuya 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 nga ba benga biso ba femme de valeur mwasi ya motuya bande ko balandi lokwa lobaki balele ki tolobi ete mwasi asalemi kati pepo na libala mingi ba sepelite mingi ba ndenge nini surtout ba tapoto kuna pourquoi est-ce que c'est comme ça même si on n'est pas marié na ko conseiller yo bala po sara complete bala na yo soki mo bala monani bala na yo biso na ba bino ba médecin bazo bala ba magistrat bazo bala ba économiste bazo bala po za la complete yango wana de turbaki lolenge nini Nzambe azwaki biso na kote pona ko former biso po toza la po pe kati na libala lelo bande ko balandi ya canal CVV ba mama ya motuya basi ya motuya baniko tonganda kuna bango lelo toza koloba likambo etali toza kolinga to manyola mae papa oyo alobaki poète oyo na Genèse 2, 24. Banan 23 déjà bandi. Voici cette fois-ci. Poète. Il y a mon nene qui a jardin d'Eden. Azo sa la poésie. Azo pe sa biso ba tribus. Ça veut dire, kaka mokolo wana. Mama Elisabeth Persona, malobi, hein. Zaki mkomsout, kaka mokolo wana. Animé par le Saint-Esprit, mobala bani ko pe sa, role ya mwasi. Yangwana to yento, manyo la maloba ya papa. Pourtant, tout le monde a une émission, tout le monde a un sujet belé. Mais tout ça, on est bandé. Pour tout le monde, tout ça, on a une émission. Pour tout le monde, on a une émission. Moi, si, tout le monde a une bandé. Tu as la poésie, tu as décortiqué les lots, tu as manuela. La émission, oh, il y a les lots. Je vais aller à la mouki. Voici cette fois-ci. L'os de mes os, la chair de ma chair. On l'appellera femme. Bande ko balandi ezali kambo monene alobi los de mezo mokuwa ya mikuwa nanga mama oza na ngambo mama molandi na kana CVV to za na ngambo mokuwa ya mikuwa nanga
Mama, tala mutu soka bukani mukua ndenga zaka. Soi mukua bukani. Akside salami, ba moto na kisabizo matapotole msubo ebibiso toko mi ba moto awa, ba wewa, ebele. Soki wosali fopa, mna mua viraje, kobu, mukua mukua ebukani. Soko moto mukua ebukani, papa bonande kana sefefe, okomuna mutu akula la te, mutu lokolo, ekufande sika moko te, mutu motema, ekusa malamu te, mutu akosa susu janti te, polo kolo soki bukani mokuwa mama surtout na age mikolo yo o mokolo mokolo na tsio bali boy o komi na ba 20 ans soko moku e bukani tala moto akola la tata se ngambe ataza muta makasi ataza ndenge nini soki mokuwa moko e bukani surtout ya panzi akola la te siko na zo loba papa ala muki alobi hein moi si onga na moni hein mama o onga na yo ba mama tso solo la papa ngwa lobi los de mezo mama tala kabakata ya charge tala kabakata ya role tala kabakata ya ngambo balatsinga na yo ya pamba te pour que ça causali n'importe qui te mama te ipsa lobi tala pour pas pesa yo charge ya boyi c'est que faut en avaler na miso nzambe abi los de mezo mama mama yo ndoza mokuwa ngana za mokuwa ata papa za makasi ataza docteur de docteur, ataza professeur d'université, ataza ministre, mais ce qui me coûte est boucani. À retenir même meeting, t'es? À colba même discours, à colba même réunion à cocoter parce que mon coût est boucani. Donc maman, osa moto pambati. Maman osa moto motuya. L'os de mes os, ça veut dire papa zo reconnaître que quand tu as mis coût ananga, moko kosa ante moko ngo zanga na yo. Donc ce qui me sont aux zangi kati na panzi na ye akula la pongite. Soko yo zangi na kati ndako libala na yo mama ata mobala sai lolendo akula la te parce que moko moko mo panzi eza te. Bongo yo mama mopu wana ozongo kaka na pamba bwe. Moko wana mama otiango kaka boye kaka ezanga vale. Moko wana otiango lokole comme papier. Moko wana otiango lokola carton te. Yoza n'importe qui te mama mona ndekana CVV mama naka oza mokuwa ya mikuwa ya papa wana ozo mona wana pote yenda lobiote mokuwa ya mikuwa nanga mosunya mosunya nanga mama tala soko zoki pota mosunya a pembe na soki monane e soki mbele kati ya okoyo kati na motema tyo po esimbi mosuni mbele kako tusaila kia bongo mosuni okoyoka na motema o kasaba tio mbeli na motema pona koloba ke mama molandia kana CVV oza n'importe qui te oza n'importe qui te oza muto yo soki papa ayebi valeur a mwasi na ye akozo ksa ete po mosuni one ko sa pas ezaya ye alors lokola yo zali mosuni mama na kati ya nzoto a moto oza moku na kati ya nzoto a moto mama oza n'importe qui te mama mama vraiment na belle na bonde liyo ke ozali n'importe qui te na kati émission oyo toza ozumu ko zomona importance na yo ata oteka kafumbwa ata oteka kanguba ata oteka kamapa mais ozali l'os de ses os et la chair eh, de sa chair yeba ete ndenge papa zawana soko yo zate mama yeba kake mokuwa wana ezangi akolala pongi te mama ete kibisa lobi yo pe mokuwa yango koza na mokuwa eleka mulai te ça veut dire yo muto makambu yo nde oyebi mingi oleki mulai tant on va cotier na côté place e kokokate mama e kopesa e passe akumi so abimu ko na ngaye yo musu na ngaye obi alikuwa sarubi na ngaboy na ko leke na makambo yondo le binyoso yondo linko sa msalate iyo linko sa boto leke na mulai siko mesure o batia ki yo e ko mukuse yo muku o leki mulai papa ko la te mama to sala makambo yo e ko sepel sa papa. Bible le bien c'est celui qui trouve une femme abi celui qui trouve un homme te est-ce que nzamba mbete ba homme bazali nzamba mona te homme nazali chef de famille mais pourquoi abi celui qui trouve une femme c'est-à-dire toza na valeur na miso nzambe personne maman na kotika kotanga kombo na te biso bo te ba kite ko bokola nanga male male mbo ba soki na zape nani ngai kuna vana na te boyina lo ba mwa likambo bo epe ekotra mutu ya ba biso zaki ba soto yaki non mon ba zan lo ba monga zan 80 de taza ra 4 mingana comme dia na ba 5 quelque. Mon bal n'a pas le bamik te ngande na moni ke wi ngande na lobaka.
pomokuwa nanga wane koma ki molai mbala kulala ndenge nini mbala kupema ndenge nini kaka na matea femme de valeur ndeto zo iba makambu nyoso los de mezo quel rôle oza ko jouer na kati ya libala quel rôle toza na mona libala ko le kamulai te place na yo ezali limité nzamba zubi so na kati ya mopanzi o ezali bien mesuré. Mon panzi à papa, ça bien mesuré. Et ça l'était que, ayo tangate. Moi, j'ai étudié plus que toi. D'ailleurs, moi, là où je travaille, je suis mieux payé que toi. Non? Mon coup, on a eu le cas qui place sur la maison. Mon coup, on a eu le cas qui a panzi wana. Bon, mais si on a panzi wana, maman, est-ce que vous comprenez? Peut-être que maman a été condamnée parce que non. Ah, ou à tous les gens, toi, banane, avant, toi, tu as maram sous, toi, parce que tu as ali, banane. Toi, ba valeur, na biso, et ali, nini. Moko ya mikuwa misuni ya misuni nanga soko tena liboso kuna nzamba lobi je fais une aide semblable de l'autre côté la ka mabongi ba qualité ba qualificatif ta français ba lobako ba pesa mwasi na ipsi nanga na tanga na ibelete nde nzamba komba pesa nga ba licencié ba nasi na komba de licences ko comme sur 5 mais nga moko na nango te na suka na mopundu awa. Pour on a quand même diplôme d'état té mais na yebi ke na français et ça va qualificatif ya moto nzamba zo pisa so abi aide semblable ça veut dire pour ça la aide ya moto c'est supposé que yo za na makasi na tang wana ko le moto zo senga yo aide c'est-à-dire maman oza n'importe qui té aide azali moto yo c'est supposé que ozali makasi na tango papa alembi moi si atrobi moi si tonga nda kuna yo mobala bandi ko tonga abandi la fondation, chef de famille, maintenant Azan a besoin d'aide. Aide semblable. Il y a maman qui a dit que je suis très fier de moi. Et tant que je suis français, au Saint-Esprit, je parle en français. Même si je suis faute, je m'en fous. Parce que le Saint-Esprit est là, il est en train de me conduire. Papa Nanga, Papa Nanga Joseph Ezekiel, il a dit que tu es docteur. Même si tu parles français très bien, et j'étais, papa m'a programmé ici et tout, docteur en M12. Ça veut dire, M12, c'est Zali, ma terre, ma maman, femme au foyer. Nanga, docteur en M12. Je suis français, je suis sous-sol, je suis sous-sol, et Zali, solo, tu es sur la salon. Tu es en Nanga, tu es solo là. Même si tu n'as pas beaucoup étudié, sois fier de toi. Tu n'es pas n'importe qui, aide semblable. Même vous appelez un ministre, même si tu n'as pas un diplôme d'État, on t'appelle aide semblable. Tu n'es pas n'importe qui. Donc l'homme est fatigué à ce moment-là, il est fatigué, il a besoin de l'aide. Et dans mon anganayo, mi betra maboko pour zola n'émission. Ko, eh maman, mi betra maboko. Ote kaka ndunda betra maboko. Ote kaka fufu betra maboko. Ote kaka pondu betra maboko. Oza aide semblable à papa wana, licencié wana. Maman, est-ce que moni ko moni ndenga moni siko valeur nayo. Ozo mona siko. Donc tant que tokaki matey pa maman langi tout changer, t'as changé vision. Na mané comme mona mutu pamba. Na binga mo sio yo, mon mari est très intelligent. Ya maman lobi maman, mais oza edit. Edit ça veut dire moto tambole a lembi. Maintenant ça na besoin moto aza makasi. Maman, oza faibleté. Oh, je suis un être faible. T'es un être faible yo kozonga simo ko aider mon bal na hoté. Aide semblable maman. T'as là-bas qualificatif nabiso los de mezo osa n'importe qui te soko limoku ane bukani akola la te la chair de ma chair osa n'importe qui te pour celui j'ai tes occupations comme muke na ok côté qui au côté na moté ma c'est soko yo zoki to pesi lingala moté me kola la tranquille pour ça osa chair ta chair mon souni souni soko zoki mama attend muku kola la te abaki ça lui aide semblable comme ils ont ça si maté. Oh, biso kutu ba oyo, to tanga na biso te, na kusande o tanga te, me babingi yo aide semblable. Ça veut dire quelque part, l'homme sera fatigué. Fatigué, il aura besoin de l'aide. Donc, yo le ki de makasi. Parce que celui qui aide une personne, c'est supposé que celle-là, la personne qui vient en aide là, il est plus forte. Il a plus de courage. C'est-à-dire, tu dois être courageuse. Parce que ton mobala ko lemba, yo mtoko ya, simba, mama, ah, na kokite yo ndoko simbi, sa yebo tombo landako. Yanga tolobi émission yo mama tonga ndako na yo oza aide semblable oza n'importe qui te nzamba tali niveau na yo te atali beauté na yo te atali toza mokuse atali toza molai mais alobi mama nyonso azali aide semblable yanga na biso ba complexe longwa mama peut-être tu me suis là tu dis mais quelle est cette femme là tu me connaîtras un jour
Tu me connaîtras un jour. T'as eu le courage à partir dans l'enseignement des femmes de valeur. T'as eu l'enseignement, t'as eu le courage. Tu n'es pas n'importe qui, ma maman, qui me suit maintenant, c'est mon honnête maman. Je t'aime beaucoup, ma maman, ma très chère maman. Aux à la kimbanguiste, aux à la catholique, aux à la protestante, tu es maman. Nous parlons à la maman, la nyonso yamboka mobimba. Aux à être semblable. Tu n'es pas n'importe qui. Tu as vu même notre maman, c'est une femme très courageuse. Il y a encore une moni à sali moussala et monani. Au moins, ils sont obligés aux être semblable. Au rebattre parmi bateau la barabas, c'est pas ton amboka, tu y auras une mamote. Pour bison et ministère combat, basse pas ton amboka. Bisso tozo, ton amboka. Pour que mona, au coca ba témoignage maman combattante, ba yaki na mi bali ba gradité, ba yaki na mi bali ba classe à malongate, ba yaki na mi bali ba diplômeté, ne l'anzambe ko bondire ko mose a tongi penda kunaye. Mobali pe a komi moutoupe, a bimise pe na miso batoupe, batouba sepel. Au moment où moi je suis kandunda pe, abimisi ba licencié, abimisi ba docteur, abimisi ba médecin, na libota nae. Pour dire que maman osa n'importe qui te. Dès que mon décalé se veut changer na yote, pour toujours sur le masolo kitoko. Yo kanisi maman oyo kaka na yo. Ba yebisa biso mateya. Mais si koyo ton lamuki longo na bana oyo, bana na nsambe, pour ton lingi ko récupérer héritage na biso. Mateya femme de valeur, okozango wapi. Copie, ezali copie. Ate mimi ndenge moko. Ate matie na biki noir. Okomwa ke ezali copie. Mais yo landa biso tozwa ki yango na source yango nzamba sali grâce to komgoloba. Peut-être na église yo kaki na yo. Mais lo c'était mes yo kaki na explication ndenge te. Biso tozwa na matea ya femme de valeur. Lo c'était mes yo. Soko komwa sili koyi ko mama lo biso komili koyi ko se avait dit yo moko yango eleki mulai. Okomo leki sa. Siko yo mbamise ko na mobali za moko na ebi makina. 7 cm. Yo komi tellement têtu au niko comme balte mon ko ne ba no mata. Tie comme na 10 cm. So bazongi sene ko simba. O simba mon bala ko la pongite. Yanga na to ko zo ba délivrance, ma mangala makasi, o komo ko kata mangala, donc mon bala la la té pour mi éviter mama. OK na famille bala bien so ka lingite zongawa. O zongawa nga na bendenga na mon ko mon ko na bino. Na ko zonga na famille. Est-ce que mon ko na nga na uteni mon ko tata to ya mama nanga? Non. Il faut na zongi pa mon ko na nga na utaki. Nana ke komi koti sawana na ba repentance atana koma ki molai na impolitesse atana koma ki molai na makama mtema mabe ya mangala milai na kata ba cinema de biso tozo za forme oyo nzambe asali la kibiso aide semblable to lobi pona ko suki sa to lobi aide semblable ozali mut être faible te po muto a lembi na malade ba ko bengete ya ko meme sa muto kilo jamais pa moni eh mama eh ya ko simbi sa biso muto a lembi na malade muto a lemba ba ko benga aide muto te ça veut dire que je suis un homme qui est non. Je ne sais pas si je suis un homme qui est un homme. Si je suis un homme qui est un homme, je suis un homme qui est un homme. Je suis un homme qui est un homme. Bango, suis un homme qui est un homme. Je suis un homme qui est un homme. Mama, ozali aide semblable. Torobi, El Bosso Parobi, voici cette fois-ci. Mobala zo sepela mama soko tozo landa ka émission yo mobali wana balwaki baki poésie mko bokutana ka na lycée o ya monaka ona kwewa na o ya monaka ona église o ya monaka ona misala nzambe o ya monaka ona réunion soki nini o alobaka mkolo wana akolobango lisusu tanga komona ke yo bongwani na mate ya mwasi ya motuya na mate ya femme de valeur akoloba lisusu chérie ebunga. Alors, depuis 1964, beaucoup de gens qui ont chéri depuis 1974, ils ont été là. Pourquoi? Ils ont été là. Mais tant que vous avez été là, vous avez été là. Vous avez été là. Vous avez été là. Canal CVV, na télévision est là. Vous avez été là. Télévision est formée. Ils ont transformé. Ils ont été là. Moi, c'est mon souci. Ba koloba susu likamo balobaka pona yote mobala kuma koloba cette femme vraiment si je savais phrase wana kolongwa. Pour phrase assise, je savais wana et comme akatango moku wana yo et comme akamulai et comme akatango role na biso tout ça la raté en mobala comme ah atim mosi moto si je savais mais et na katia matea na katia kolanda kana CVV na katia ko solo na lesolo o ya mama biso biso ma mama tant yo ko bon wana akoloba o Jésus voici cette fois-ci cette fois-là na balaki. Moi, c'est à coutume. Cette fois-là, la balaki. Moi, c'est à qui formé. Cette fois-là, la balaki. Moi, c'est à miye bakite. Mais cette fois-ci. Ha! Biso ba 33 ans de mariage. Mais ce qui prof a dit, voici cette fois-ci. Voilà. La femme que Dieu m'a donnée.
Alors que Adonai qui est déjà, Adonai qui est déjà moissonné, mais Adonai qui cette fois-ci t'es. Moi c'est qui ne va contenir, moi c'est qui ne va fardeau, moi c'est qui ne va enseignement et coutume, moi c'est qui ne va cambébélé. Mais tant que yo ka ba enseignement maman auto solo là, au que moi na que moi si azongi na place na yé. Moi la comme là na qui m'a dit oh, mais moi si n'anga changé, ma cambo azongo wapi. Oh, mais pensez n'anga ça n'anga supercité, pour les bosso pensez pas si. Moku awane ezoko tubaye butunyo sokola la ndenge nini na comportement ya mabe tomiye bakite ko finga ma papa ko tonga bango na bazando e nga soki ngai te loboko moko yo loboko moko yo za machon nga loboko moko e bo mobala zo yoka mais siko tan to ki ba enseignement to komba aide semblable so nga na za na musoro nga mo sa maile to komona ngo na sima ya bemission ebele ezako ya ebele makambo kitoko ko ratakate. Ko changer ka chaîne té mama yo ko mona makambu na yo ko changer ka té ko yeba malembe malembe tiko to zulu kana to mi yeba tant to mi yebi le lota lobi ah mko baba ki na zanani bana to soina mama jaki to lobi le lota lobi ah na zanani na yoki tant to ko yeba na zanani mabongi na ngeza nini na sana mapona nini le lota yo ko yoka ba qualificatif na biso ah to za n'importe qui té. Aide semblable, maman. Aide semblable. Ola lo la mouki, maman, mi lo baka, aide semblable. Ola mouki, aide semblable. Na maman yoza fiancé. Nan bo balanite, mi lo bela kalero. Biso tozo ki ngolo ya koyoka ba senemo o te. On bala zan de gono te. A lobi opo lobi. A katelo po katelio. Me ba JCC, ba jen na biso nzamba pambo la bango. Mi ba lio baso luka basa kobalo bako zwa ba na JCC. O ba ton disa mi na mate. Bakozwa miku a pasite. Miku a pasite akola na kimia. De tango yo kolanda ba cinema na ba emission na biso otomandi ko sungana pendant le confinement. Tile to aussi sa confinement na biso po siko yo ozo landa. Mais tango to aussi sa confinement na biso okoya ko koba yango na 17e mairie mo fin. Okoko mamwa se ya motuya, okoko mamwa se azo tonganda kuna ye. Ngala za na kondi moko tonganda ko oza aide semblable. Est-ce que aide yo yo sunga ka mobile no malamu? Est-ce que yo soko mobile no bimi propre? Est-ce que ça la ko malamu te? Est-ce que sunga mobile no chemise? Est-ce que so sume le pantalon ki toko? Est-ce que kenda mission mama zote so soko boke mission? Donc so tina mno. Qu'est-ce que vous avez apporté à vos maris? Et lo koni bo meme mibale na bino. Na kindo ki famille. Mama na meme le rotin, na sume le mama bi ça c'est la sorcellerie mama. Aide semblable. Tu te promènes dans ta valise et même pas une chemise pour ton mari, paix à son âme. Tu es comme un kéchine, un kéne, un kéne, un veste à chien, un veste à tchembu, tchembu, tè. Oh, il y a 20 dollars. Tu es fou, tu es un kéchine, tu es un kéchine, tu es un somba. Mon baluana, il a permis de te kende. Mon baluana, il a sunginga. Bon, mon anga, d'abord mon mari. Je sais que mon Dieu d'abord, je donne ma dîme, je donne mes offrandes, et après c'est mon mari, et enfin les enfants. Pour être dans la hausse des os de mon fils, c'était d'abord les enfants. Non. Il y a mon koua, il y a mon koua, il y a mon bali na yo, il y a mon souni, il y a mon bali na yo. Vous allez être semblable, il y a mon bali na yo. Vous allez être semblable à papa na yo te, vous allez être semblable à maman na yo te, vous allez être semblable à ndeko na yo te, vous allez être semblable, il y a mon bali na yo. Il y a un lelo maman. To sola gili kambetali ba qualificatif na biso mukusunya musuni na ye mukuwa mukuwa na ye pe aide semblable oza n'importe qui tende ku mama na moni to komi ko kita muke muke pona ko koma na suka to ba ke te mission na biso moi si to nganda ko yayo ezali penza po na ko sunga biso to zonga lo lenge nzambe akela ki biso los de mezo. La chair de ma chair est semblable. Wana okozwa yango ko changer chaîne té to bi ki mission na biso okolanda ka biso tango nyonso moko nyonso ya lundi à partir à 20h30. Soko raté biso na lundi oko récupérer biso na rediffusion et ko sala maka samedi à partir à 12h30. Pour permettre na 10h30 pardon, pour permettre au barata ki lundi ba yo ka yango samedi. Ndeko molandia kanal CVV, mama nyonso, oyabo atangami mama na mokili mobimba, ezala nani, ezala nani, soki oyebi makambo oyo, okokende liboso pe okotonga ndako na yo.
soko miyebi mutamiye bakande ayebaka kosala musala bongo tokomi presque na suka emission na biso toza kopesa mbote mingi pe tozo pambola toujours mama na biso oyaza na mukumba ya CFMC mama da Silva zamba pambola yo a remplir yo ba formatrice nyoso to lamuka to soutenir to continuer misana na biso ba fo o ba forma kinga zamba pambola bino open azo former ba pamboma yo pe muto lingi o sepeli deja ozo sepela deja esuka ka na moment o te ata ce confinement na biso ka ke sili l'air to ko zongi la activité tous les mardis biso mama to za la kawa na femme de valeur ndeko de ko kota na bozindo poneza ka ba témoignage ya muto ndenga za la ki ndenge ya cheba cinema ya mama o te biso en pratique pe ndenge nzambe a sali donc aide semblable otika la malamu ozana kimya na ndako na yo yebete banda lelo aide semblable za muta makasi mama ti atika liko ke ni pa nzambe na ye aise so toujours une femme tu peux dire que je suis une un être faible non oza être faible te tu es là pour aider ton mari même spirituellement pour que mobale na yo alongwa lokola papa lenga za ingénieur physicien a comme apôtre international tu es possible avec une femme forte, avec une femme de prière, avec une femme debout qui a compris sa mission aux côtés de son mari. Et ça, vous en apportez, vous en avez sur YouTube, vous en avez au Canada, vous en avez aux États-Unis, vous en avez en Europe, bandeko balandi. Les Kambozaka Kamoko, aide semblable, l'os de meso, la chair est de ma chair. Nébeke, émission ECP Sibino, ceux qui vous allez dans ma question, beaucoup qui côté. Tia ba numéro eza kolega na sewana bokoki ko tia ba question na bino pe bokozwa biyano avant to bana ka émission to bana ko pesa biyano na ba mituna na bino na biete bo sepeli nango ngape na lingi bino mingi nzambe apambola ba formatrice nyoso nzambe apambola ba famille olangi mobimba nzambe apambola bomoni na yebisaki na lobita chef nanga mwana puke Zamba pambola azo sunganga azo bongisanga mama aksa olangi zamba pambola ye mingi vraiment bino seska bozwami zamba pambola bino tokomi bongo na suka émission na biso mwasi tonganda koyayo tokokuta na mbala ya sima soki nzamba lingi tokokuta na biso nyonso soki mituna ezali bokoma tokopesa bino biyano Petrobile Souto Bandeli, émission Nabiso, pour Bandona Nabiso, Mikolo Nyoso Yalendi, na canal CVV, à partir de 20h30, pe, Okolanda Biso, na rediffusion, na samedi, à partir de 10h30, Tikanzambe, à Pambola Bino, Biscans Bozwami, Nzamba Pambola, ba technicien Nyoso, au Bazo Sungabiso, pour na émission Le Kamalamu, Tokutani, Nambala Yassima. J'ai continué à boni bino bolembou boye keba ya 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 ya